Mosusu bato bozala na nsima ndako, so ozokanisa ke 0 heure oza nani, nzoka 6 heures du matin otalaki kala. Alors samedi oyo, orchestre Nouvel Wenge, ozo comprendre, na mama Ngebi, na 14 heures pile oya kovivre na koseka na misiki ya bien, ozo comprendre, Nouvel Wenge quoi, ozo comprendre, bana bien. Likambo bengi biso nde yango wana. Yango wana, orchestre Nouvel Wenge. Donc na misiki na théâtre awa. Na koseka na mama Ngebi. Mbadi na koya na ngai kodécouvrir. Ozo comprendre, 500, prix ya billet 500, mbadi 500. Bakoya na ngai famille mobima na ya kodécouvrir. Nga nabotama bomongi poko te, nabotama makulu masuwa te, mais nabotamela boyeba kaka bomi na mama Ngeli. Mambaru. Oyo aliaki biloko ya bato atiaka bwana. Alongola te, okolia bandela awa, ozo comprendre, mokolo. Oyo découvrir bino moko. Mambaru, mambaru. Oyo aliaki biloko ya bato atiaka bwana. Nakolongola motu oyo ndekala papa, papa akoteka ngai, ndeko na ngai. Oyebaki mpe papa alingaka bato ate omemaki. Bikaye Dimanche oyoki bino moko, dimanche oyo napesa sika vérité, ozo comprendre, libota moko livwandi kuna minwa, libota moko livwandi kuna minwa, libota moko livwandi kuna minwa, kote kuna. Biso toate tolo matina sa. Molala jo uni ozalaka boye ko jo. Rideau nango okanye rideau. Ozala na caractère ya boye so nazobenga yo. Natali nini koma na kotika na ngai ya. Entre tozomona nga mpe na nga mpenza ese ekomi nango mokuse jo. Yo soki obenga mutu, obenga mutu calme te. Yo amona mabe te, asomona mosusu vraiment mbelenga namona mapasi te. Bon, bomanga nakufa na ngai. Naboma te, fanda tosola nga moma na mama. Babaka so mwasi akomi na mokumba, azalaka makelele. Soki boye mokumba ngo eza ya mwana mobali. Bongo osepela te na ngai mpe soleki. Ya mwasi aya anosokola basani, yango mokolo boye nabimaka nasokola so basani. Nabitikelaka makelele, makelele soki ezalaki na classe kutu za ça va. Na classe mayele ezali te, mbanga na kofungola nde ngai. Au commencement était la parole, yango wana naotaka bango. Nabi ya moleki. Ngai. Yo mpenza soki mwana mosusu nga na kobenga mpona tindela yo te ya moleki, ndenge tozali awa, mama nanga ndenge asa alingi boye, tika nakomela ata ndako nakuva ata kaka bakiti papa nalinga te. Mama, nakomi ndako te, oyo nini, oyo nini, oyo nini, oyo nini? Nasi nalembi, docteur apesi nga repos, nalalaka kaka, nalamuki na le nasukoli nalali. Moleki, mpona ozonyokola nga boye, moleki? Bon, moleki. Nayoki nyonso olobi wana. Papa leki, nasukolaka basani, yo mosala kokóma na ndako opangusa. Il faut pelesaka baba wana na olobise mokolo mosusu. Nga ngai aza papa leki na yo, yo amoni yo, en tout cas matoi ya yo seko moleka moto, pardon mingi. Nake répétition bango nduli seti. Tikala navanda ata kovanda, mokongo ebukani ngai awa. Classe eyepesa yango so bien te, ekole nanga na déplace na mwa moke. Jo, yaka na fanda na yaka, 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 yaka te, bamontre na ye jo. Yango misato na ndako. Luka moto, luka moto, luka moto. Luka. Amanganga biloko boye te, wa moto, wa moto, wa moto. Onganga biloko mosusu wana te, osimba costume oyebi griffe nango te, bozwa mabomaka mokolo mosusu boye. Lukango, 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 lukango. Mbongo na nga kosimbaka bisimba te, omoni bamasi, omoni bamasi, omoni bamasi, omoni bamasi. Yo moyibi oyo obandi oyo. Simisa biloko na nzoto ya bato. Osuki na mabe, nga nake kolala aso bandi moyibi, nga nake kolala. Radio na ye ezali awa, mbongo mpe eza na kati ya radio na akoma mwa mbongo na babebi. Nga moyibi. Nake nanga kolala, soki pani na ye olamusi nga soki nini. Vraiment, je me fais atunaki wa. Bongo to atuna ye, nga olobaki nini? Radio eza na ndako. Ye mikolo na wani bosanti ete banda. Nasolo wa bele. Bon, soki mwana mwasi ate akomi na bosini te, soki aleki papa yango na lingaka yo. Ozwi nga mpe mabele ya 2000. Ça va. Tondolo te. Tondolo ezosala nga mpe boye. Tala kaka mokumba wana ezosala nga, ezokanga nga. Nyampulu mpe te. Nyonso wana alingaka yango te mbala. Ça va mama. Mabele awa. Eh, merci mama. Sikoyo toyokani. Tosambelaka mpe montre limite. Ok. Nana bima te naza montre te tala kaka. Nani nzembo tozali malobi koso nzembo tozali malobi boye. Binomi na nga se baninga na nga nasalekanga wana okese na nga namiselanga yo balobi yo lobaka yo lobaka. Oui, entrez. Papa. Boni mère. Moulette. Bien. Bonne. Madame. Okoli, eh? Mère, kuna kola bongo takitaka tata mata. En tout cas, tokomi na nganda ya mobali. Oui. Boni Rachel. Bon, ata bien. Mama abino aza te. Mama, ake kilo. Ake kilo. Zele ekomi bibonzi. Eh. Yo pe Batobola yango matofina. Camarade ya mama. Kilo azonga leo. Azonga kala mingi te azonga. Nazela ye kaka nga mpe naa nanga presse. Mais tozanga na mwa mingi moko mpona na cope moko ya transport. Ka je malela. En tout cas mani naza bona na eloko te. Nazalaki na mwa mbongo na tikalaka ya transport. Yango nakomeli mama na yo. Azali. Ah, okosaki nga te. Mère, yo ezika. Mama! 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 Ekuzongu. Nazo na Kinshasa. Mama bena Kinshasa kotema ye. Mwana mula tondaka na koluko. Ako expliquer itinéraire. Ya mère. Ma etondaka wapi? Nini mwana wana? Yani. Aza bien. Na expliquer. Kamadi ya moto. Maloba. Yo komi mabe. Kabwani bomama. Boni bozulu wapi boni? Ah, bapesi wapi yo tana mwana yo sepela te kamadi. Awumeli utwa. Bango bengaka te. Tele mbebengi yo. Mwana biso alobi o oke kilo. Ah, kelele mokolo na nga te. Nabalaki poids. Kamadi, boni kofinafina nzoto boye. Kamadi yanga te tokende tumu te kamadi. Oke wapi? Nazela to ya bima siko. Oke i wapi? Na kila leki na la 2000 ah sasa masa na nani? Yende. Eh yende. Nakei malamu. Transport. Ah, kende kuna tala god na mona mwa 500 okende nango kuna. C'est na 500 na 500 esala 1000 kaka. Mwana nga na nango te. Kamadi. Mpe kofinafina mpo bazemelaka biso koso owumeli boye ntango koya kozalaka likambo eh? Awa. Ezokata nga mpe kokata te kamadi. Soki kuta kotina mobali na biso, boni mobali na biso. Kamadi ya moto. Nzambe akangelaki nga boye. Siko Nzambe afungoli. Apesanga mpe PDG monene. Tikoloba boye Kamadi. PDG monene. Nazolota oyo makambo ya solo. Kamadi, nalamba te tala manzaka. Nalamba te de vernis. Place navandi nale kaka nalali. Nalamuki nasukoli nzoto. Mai na nga pio nameli. Nalali. Nzambe eh? Kamadi ya moto Nzambe abanzi ngai. Kamadi. Ya boye mpe biso obebisa lisusu mama. Yango Satan yango awuti wapi? Yo oza ndeko na ngo, oza camarade na ngo, okoma lokola ndeko, tika sulu camarade, nazopesa yo conseil mama. Famille. Oso ozwi esika na boye kangama eh? Eyaka mbala moko. Nini kobanga? Ah, yo kopesa nga motu mpasi kende kaka kende. Nazoyeba te to kende na motu bootangusanga bino na molala awa. Bongo mpe moto pa na ndeko oyebi makambo alobaka te. Semi yango matata. Kauka kaleke. Omonaka nde likambo. Likambo kamadi ya moto. Kamadi. Mobali ya ngai. Ebiki monene. Kamadi. Ndeko nanga mobali awa. Ya lolo kami akufi ya ye kolela awa. Akamati mbongo ma. Asombi montere mobimba mama. Ya lolo akanga monoko te. Kamadi. Mbongo pamba pamba. Bato mosusu aolia mponi yo ya kolia te kamadi. Olukaka ata ngai. Mibali bakoma directeur financier, boliaka be bino moko. Soki nalekanaka talo te mpo nazangi mbongo ya transport, yango nalekaneli yo. Kamadi, boye natambola ndenge nini? Kamadi, yango to boye, tala yango olala kutu yo ebetaki ta ebongo. Kamadi, oyebi ngai nde naza boko, namoni neti Nzambe nde akiteli ngai. Neti kaka nayebaki na kotala. Kamadi, mobali oyo ya ngai depuis alongwa mosala ti lelo, soki ngai na debrouille te, tokolia na bana te. Ba garçon ya Croix-Rouge baza kosala te, mobali na ngai azweli bango misala. Mpo nini okoya ba dossier ya mobali oyo te okotisa yango? Kamadi, oyo likambo ya koyeba. Ah, Kamadi ya moto, tika tosala se ba bato ebele. Ebongo mobali ya biso moko ya te. Biso moko ya famille, mama. Ah. Kamadi. Boni komipakola bozoba boye, Kamadi ya moto. Ndenge esali boye, nakomela lisusu te. Nde nakobima boye, nakenda obe koyebisa ye. Oya mikanda na ye. Akoya mpe mama aya. Bongo ya boye mpenza ya biso moko ya famille, mama. Nabukana. Oyo likambo Nzambe apesi. Soki Jeskine oyo, PDG Jeskine. Azwa mbongo pana. Pansakana. Semeki boni chérie. Makolo mpe sebukani. Mulala. Mulala. Tata. Oh maman. Maman boni boye. Ko eh. Bo panda kasi. Il faut pas yango te. Ça va nayebi. Bo ko ba matin. Oh, ça va. Oh Mulala, papa. Omoni oyo ezali awa. Eza 5 soso ya liawa. Hein? Ya mobesu ya 5. Ya kotumba eza moko. Wana nde yango tokolia lelo, sope kaka na mabumu ya ngombe. Bongo congélateur. Cause ya te. Ah! Mabumu ya ngombe. Père, tambolaka olamu. Boumela bato awa. Kaka namoni elingi kokangama boye ko nzaka. Ngala te yokangaka elingi mpo na mpango. Bato mona ye te na ye na bitiaka kuna nga mona yebi. Ah! Kaka namoni elingi kokangama boye ko. Ipo ezalaka boye ko. Nanga alingaka nde okanga elongi te mpo tomesana. Tokoma kwa na makako mibale. Oyebi nazali embêté na mosala d'abord journal lelo. Tala bato nafuti bato ebele. Ensuite bato mosusu bayebi ba engage bango, talaka makambo eleki ebele na motu na ngai. Ozo déranger. Ai ai ai, boza ndenge nini Kongo? Mulala kotika moto apema. Tika mpe moto aye kaka boye apema te. Ye kaka boye, tokomi kaka suka ayi ko déranger nga pamba pamba. Nazoyeba te soki ndenge nini makambo nazoluka. Kamadi biso mesana boye. Soki nsaka atinga manzaka nao te namonaka. Makambo nini? Yo oyebi makambo koloba papa JP Mbini. Oyebi makambo koloba papa JP Mbini. JP Mbini ayebi so nga nalingi nini? Koluka te nasilika nde sikoyo. 2 mois ça va. 2 mois yango naza kotala yo pamba, nazoloba te naloba. Koloba te naloba tuta sikoyo. Kamada moto ta bato mosusu nde bazalaka. JP Mbini wana atuni ngai abubutaka so mbongo na ye te. Alingaki aya kolelela ye. Mabengi nalobi nalingi koloba mingi te. Continue kaka ndenge wana. Nalingi oyo oza nango parce que ça fait 2 mois natalaka yo kaka, nazoloba eloko te. Kaka na kanda na ozoloba. Na ngai mobali na ngai. Bien sûr. Nzambe alimbisa yo mobali na ngai. Nayebi eloko te. Nzambe alimbisa yo. Kamada yo Kamadi, bongo miso nanga makambo kolia te, botika koswana ya Kamadi. Nalingi babiloko boye te. Ozoba. Semeki, tika kaka tika biloko ya boye. Akoma kaka boye, ngai naloba ya. Na ngai te. Po docteur afixi nga bitumba ntakala. Ye moko oyebi ya ba condition docteur apesaki. Nsaka na olokimikanga ndenge wana. Te na bisili mona. Nayebi nasimbaka yo te, nasala nanga te moko te. Ozo comprendre, osala misala te mpo docteur apekisa yo makambo nyonso. Mais nalingi totombola ngai. Soki mabe ezali nzokala tokobongisa. Nalingi Ngapi nakosala na mama. Songa nabeti ye, ye mpe azomisaka. Ozomona yango naye okomata likolo na ngai te, ozoka okomata kosala na ngai oye mpo na ngai te, ozoka te na bino oyaki mpo na nga, nazoba oyaki mpo na nga, nazoba oyaki mpo na ngai ya. Papa, mama na ngai, bato ndako baya ndenge nini ko moto mokuba? Mama na ngai, mama na ngai. Tika makelele, tika makelele. Abetelanga mama te, oyo kindoki nini na mwasi oyo? Makambo nini esali? Oyo kindoki nini oyo? Ota mokumba. Oyo kindoki nini oyo? Mama, bandeko na ngai, Nzambe, mokumba etelemi. Oyo Joel, yo naza kozela Joel. Joel ye oyo, Joel yango ye oyo naloba, oyo Joel. Nzambe epengama. Bima, kende wapi? Bima. Bilamba yango na. Ndoki ya mwasi, imbécile, zoba, moyibi. Dis, moi je ne peux pas accepter bato ya bêtise ya ndenge oyo. Di babêtise ya boye. Di Mulala, zemi yango oyo, zemi yango oyo, oyo leki nanga nazolukaka yeye. Lele 33. Lobako esali nini? Le 33, oyo zemi yango oyo. Bato nango mabele. Eloko ezangi yango malamu na nsomba nasi nasala cauchemar nyonso tu, makambo nyonso tu nasi nasilisi, makambo boye ya boye. Po likambo okama boye ndenge nini ko? Ah, mama na ngai, nzoka basi balaka boye vraiment. So nayebaki makambo boye vraiment, ata yo moko. Esanga malini, nazokoka kutu te. Docteur apekisa ye misala, docteur apekisa ye makambo nyonso. Yango oyo nini? Nazomona kunde nakoloba te. Sene nga baboko epesi nga motema pasi, nakoki yango te. Po baloba eza mwasi ata boti te, ndenge akolisi mwana, asambaka neti kisita boye. Semeki lokola mpe yaki nga mpona ngai ofanda awa mpe namoni yango te. Ezalaka monga mbongo ya transport, nakei navandaka mosika. Mokili boyakoka makambo tala donc oyelaki epe oyelaki nga. Semeki kasi. Donc nga kaka biso transport napesa o. Ale, bima, babi, bima. Sene. Bima, nangi komona te, bima bako, bima. Bimaki ngomona boye, simane kaka Okolanda biloko boye te. Yayo nini? Ekolanda biloko. Natuni yo nini? Natuni yo nini? Olingi ofanda wa? Ezalaka. Ovanda wa awa epa na nga? Tentete ya fe. Yo nalobi, mama nayebisako vérité te, nayebisako makambo te. Nazotuna, mama nayebisaka yo te. Mpona mokumba ngai yebi kaka kaka mokumba. Te, nazotuna, mama nayebisako makambo te. Te, nazotuna yo, yo yebi te, oza mwana ngai te, yo oza mwana na ngai te. Ngaka moto te, yo alokotaki yo na fulu. Alors ngana ya boko lokola bima, bima. Papa, pardon. Nabi bima. Nakoma kasi mwana ngai. Na ndenge mama na yo te. Mabomba ya ko vérité. Nabi bima, nami komona bino te. Omoni babiloko ya boye, ozomona ngo, ozomona ngo. Mokolo akotia makolo na ye awa, baba, nazoloba na yo, mokolo ye akoya awa, atie makolo awa, kangela ngai tout œil frère ndenge olaki atia babiloko kuna na chambre, comme ça bakoyeba ngai. Namonaki moto aza wa te. Ye papa, ça va? Nene. Ah, yango emonanaka ti mbongo ezali, fo bolia malamu aza. Ah, kaka. Bongo semeki wapi ye? Makambo ya comprendre ngo eza. Parle, moi je ne comprends rien. Non, mais les sourds muets. Les sourds muets? Oui. Donc ndenge na ye kaka. Ye alinga soki oswana esekaka soki okangi kanda ba ye ba varie. Nazobima mpe sikoyo nakende mosala. Ya solo? Mais biso tozalaki de passage hein. Ah bon? Wana nini mpona Bazokola quelques minutes mpo nazokende nde sikoyo. Ça va, merci. Ndenge santé tout d'abord. Bon, santé de fer. Nde omoni kaka boye. Mais ngai en tout cas mon cher Nsakala, omoni tokoma lokola bandeko. Donc so likambo ya moyen na bombi eza te. Est-ce que nzoto ma adulte Kende na nsima kuna na. nzoto ma ya mutu un adulte nzoto ndenge nini ezalaka? Kende lia biloko eza kuna. Nzoto ma ya adulte nzoto adulte ndenge kozala boye. Donc souffrance eleki mon cher. Banda 87 nalongwa mosala, mosala eza te. Et puis nazo presenter ya Bwetos. Aza petit frère ya un certain un ami, un ancien ami Miko na ma campagne. Ah, voilà. Yango na accompagnaki ngai oyo nyonso ba dossier kaka na ke mpo naluka mosala, makambo nyonso esimbi bien ekomi na dernier mi-temps oyo azomona position na wana comme un féticheur. Balongoli ngai Mais namonaki mwasi na mobali ayaki awa te. Akomaki awa, kobanda mpe akomaki awa jusque là tokutani kaka te mpo nalalaki na matanga lisusu. Mwa ba problème elaki, nazwaki ntango ya kosolola na mwasi na yo te. Ah donc oye na ba dossier mpo na ndenge ozosala te. Wana leki awa soki moyen mon cher aide ngai. Mais olanda nani? Mécanique auto. Ah, mécanique hein? Mais mikolo mpe mpa na biso omoni ke bazozwa mpena bato te hein? Mais nga mpo na nga nakosala nécessaire batia yo ata quelque part wana. Wana ekosimba. Mais faut sala moins dans 2 semaines. 2 semaines. Comme soki orepasse okutana na nga nayeba soki ndenge nini. Mais oyebi na cadre bino bokomi déjà bokomi ba directeur. Naza mokonzi kuna. Donc nakozwa na mosala facilement. Mais na bino dans 2 semaines nakozwa yo, pas de problème. Mais kotiaka na place moko te baza na bato moko babloka sar non. Faut kotiaka na place moko ya position moko ya malamu. Bon, ce n'est pas un problème. Nakotinda yo mpa ya ami moko nani Ngoi Lwala nani na diesel système. Hein? Ngoi Lwala. Ah, na Kasavu, comme ça okomela ye po ye aza dire na ba réparation ba pompe d'injection. Mais nasalaki stage kuna te. Mais kasi komela ye. Et puis aza très bidongi aza ma un bon type là. Ah, ozalaki déjà kuna. Ngoi Lwala azali kuna. Nakosala loka lettre moko oke okuta na ye, problème eza te. Toyokani? Merci vraiment. Bon, na garde ba dossier. Okogarda nayebi te. Ah, ça va. Tikela ye kaka yango. Bon, problème eza te. Nakogarde yango comme ça bongo natala bamakambo yango. Yo mpe soki na problème? Te, bon, nga problème elingi kozala soki ye makambo nyonso esili comme ça. Après nakotala makambo na yo. Ah, donc accompagnaki kaka. Accompagné donc mingi mingi banamona biso na ye mpo nalingi ye mingi vraiment. Ah, ça va. Bon, on peut faire route ensemble. Mais ça va. Ça va, tokende. Bon, problème eza te. Juste namoni te. Ah bon, tout juste mavana na moke. Nga na bosana. Bon, tala. Justement, naza na ba problème. Hein? Semeki na yo tokamataki na ye awa na ndako. Hein? Mwa ba problème elekaki mokolo ye baoka moko tokende mpe ba parents na ye. Donc naasi lobi to lobi okuna okende tika nga kuna. Ça va pas de quoi? Po eza ma très grave ba makambo wana. Po jamais mwasi akosala kuka ndenge wana. Mais nalingi koloba te mpo otala kaka ali accompagné na motu awa, mais na dévoiler ba secret wana eza te. Mais lobi bien lobi okuna nakobengisa comme ça tokende otala ye. En tout cas, mais très gentil. Nalingi oza pembeni na nga mpo yo moko oyeba makambo wana ndenge elekaki. Ya solo. Mpo nalia mba moral nanga eza bien te. Ti ozomona nga boye nazotambola nakokende mosala nazozonga naza pena bien te. Nasi lelo oyo akomekala lelo akasa kolonga mosala. Ah te, ezalaka ndenge ozalaka osambelaka te. Osambelaka soki ozosambela ozala bien. Merci. Un, zéro, c'est parti. Ya meme na siki ngulu. Ya meme na. Mwana azolala pasi ere oyo. Mulala. Ya soso na. Mulala. Oh, boni boye? Ti heure oyo 9 heures ozolalela nga na salon boye. Koko koyasa mutu boye te otika boye na liputa na nga na bimelaka ozui otandi. Baba moko nazolota ti. Bonga boye. Nalota totolia nake sola maboko bolamu. Ozalela nga heure oyo nga nde nalobaki na mama na biso aboma libala kuna po akotiela nga nde makelele wana kati ya ndako. Mama mwana nga meseni kolamuka bato. Sala singa fumbwa na. Alamukaka 10 heures 11 heures mama. Quand meme aza mutu il fallait otika ye alala. Nabi maloba po oyo ozalaki epa mobali no nga nde nabaki boma libala otoka oyo penza ndaku na nga to mobali na nga awuti mosala na tongo esika alalaka kuna eh aye na bapaya awa donc bafuta ye ndenge azolala pe liputa oyo ya nga yo ozalaka kuna na libala no otindela nga liputa eh maloba Koko bazela na tika bongo nalobi ya ndenge yo oya na ndaku oyo nga nasepelaka te ata moke zonga kuna na libala na yo eh maloba. Olingi ozala nga lokola ba fille oyo oboti na mobali oboti na mobali oyo eh ovandi pe kaka pa na bino olingi okoma bongo. Maman ozo yeba ke eza ndako ya papa na yo. Eza ndako ya tata na yo mais mbetu na yo esi ekomi mosusu ozo tala ata kote ozo lala te eh mwana na nga. Sanga lokuta kaka na kaka na Boye te nga nazo sepela te zonga na libala na yo. Koko eh. Kaka mulala on dirait mwana moko ke longwa boye. Na bota mwana bo mwana moko Eza faute te. Ayi na yo. Yaka nini na kikoko. Yo oza wana ozo linga classe te hein nazo yebisa na tia yo ata na ba wa Willy Masamuna ose osukolaka ata ba verre hein olingi te. Koko nga asala coop eleki ba coop nionso natekaka ba cercueil na nga Hum. Coop nini eleki koteka ba cercueil meme journee morte to nako teka kaka oteya. Papa bango naye koko boni malamu. Boni makelele na ndako bo. Koko nga nalali awa nakoka te kota mwasi alamusi ngai. Eza koma naza bongisa ndako. Ekoki botekaka Ndala. Ndaku te heure nanu asali te mulala azolala ti 9 heures epuis azui liputa na ngai atandi awa na se azolala hein naloba na ye boye engambe ya mwasi oyo lokola ngai na ye tokoma ba mbanda asiliki. Question ya mbanda te mama oza mama na ngai. Mwasi na ngai Ocean, mosala ngai naza kosala oyo ya Santigogo wana ezali na souffrance. Nakei kuna nanyokamaka pasi na malili na sima bino botiaka makelele eza malamu te hein? Tala ndako banda tongo amiyabusa pe na ngongo ndako te pe yo oza na soni te mwana nga maloba okei libala nga nabosani yo na, na, na mama na yo ozonga lisusu namona na mikumba na bino awa makelele lisusu eh? Bon papa nga nasepelaki nde babengana nga na yawe. Yo bato ba ngombe kaka na nuso nde. Que mobali asiliki po nini nde nazala kokangama kozua mokumba te nazui mokumba docteur pe apesi tala ba mitindo ebele ebele sikoyo mokumba ngo ata evanda eloko moko te Nalobi eh. akomi kozua nga ba idee oyo nazo kende epa mibali ebele ebele. Lelo so mobali na yo nsakala wana akomi kofinga biso lelo tata na yo sentinelle mama na yo moteki ndunda likolo nani likolo na yo ti eh mandefu oyo atondi na ngo wana eh na mbanga oyo aye wana ti ndunda oyo nga nalonaka yango nde mutu ekomisi mandefu ebele boye eh maloba Boni boye mobali nako ya nako matela biso eh po biso toboti yo faut fingisa biso ndenge wana sakala na tozali kaka tozali awa na ndaku awa yo nde moto okoki okomba ndaku yo tozongi awa eh mais nga nakombaka kaka nakombaka kaka eh ozalaki na papa na jojo papa ya jojo te lelo okomi na libala oyo libala oyo te olingi otanga otanga mabala po oyebisa nga soni eh. Mama nazalaka na mobali na nga tia nao. Esika azali kosala ozali kolia mbongo lia alongwe musala yo mutu oboma libala na ngai koloba na nga makambo ya libala te obelaka misala mabe koloba na nga makambo ya libala te botika nga na vanda olobi pe kaka na koboya nga kaka aboyi nga kaka libela botika nga na vanda. Koko likalo na mikila eza wapi? Brosse na yo obosani kuna awa kotuna nga likalo. Ah nanu na president ndinga na pinda. Makala kuna na sima omoni yango te oza kotuna nga makala. Lisusu yo mutu ozo fingisa nga. Yo mutu ozo fingisa nga bima bima oyebi bien eza ndako na nga te bima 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 eza ndako na nga te bima. Nzambe baninga bamela mayi ya moto ya malamu nga be kaka boye eh oh oyo nga nasala mosala mpunda baninga babota basepela oyo nga pasi eza kobakisama pasi eza kobakisama basalaka bongo eh olingi okomela nga bibota bota obotama tata oyo mabe obotama tata oyo mabe lokola ba fille mosusu nakomona na balabala na biso bakoyenga yenga awa bana tata bana tata bena bazemi na bandako na bango. Ebozo toyokani na mobali yango te nasala nini? Te, bongo te maloba. Okomi kolongwa na point wana. Bongo te. Okoka, bongo te. Banda ovanda na libala yango, otindela nga liputa te, otindela nga eloko te. Banda otindela nga mwa chainette oyo, ti lelo. Baninga balongwaka libala, olongwe libala kuna oye na biloko nionso ya mobali. Yo ozoya be maboko na makolo. Basalaka bongo te. Eh, wana lo. Nani kuna lisusu? Mulala! Nani wana? Tala nanu nani soki azo beta porte kuna. Na tima fufu bongo na kota! Na tima fufu bongo etuka ngo te na soka kaka simba na. Hum. Oh! Eza pasi. Ba mama, koko. Mama. Vieux ya verite aya. Vieux ya verite nde nani yango wana? Pero ya kote kuna. Mama kaka be boye. Kaka be boye. Mulayi ya buzoba kamati muleti bapesi ye kaka be boye. Tokolobela kimbanzi. Pero pero assassin non. Oyo alobelanga verite. Nani? Sakala. Sakala ye awa. Maloba. Namoni bino lokola bolingi botambwisa motu na ngai mama na yo. Eh, maloba. Koko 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 koko. Olingi olata nga be na nzoto. Sakala kota awa. Nalobi namoni soki ye kota awa. Koko bala ye. Eh. Papa na kuna ye. Oh abengani biso. Oh nataka mokolo wana. Oyo babotanga te na ye. Aya. Nayebi. Papa sakala wana. Akokota awa. Sakala kota. Kotisa ye. Akokota awa te papa. So bokotela nga. Akokota ye. Mulala. Akokota awa te mama pardon. Akokota awa. Kota! Mardi te eza ndako na kati akokota awa. Sakala okokota awa. Sakala okokoma ngai. Sakala beta ngai. Sakala beta ngai. Sakala beta ngai. Sakala beta ngai kobeta ngai na ndako. Beta ngai sakala. Beta ngai. Olobelanga français te ngai nasaka te. Beta ngai sakala. Beta ngai. Maloba motoki ngai ezali wapi? Beta ngai sakala. Beta ngai osala kima. Sala nde osala ngai na ndako. Sala nde osala kima. Beta ngai. Tala mobondo, tala mobondo. Tala bobondo. Tala bobondo, tala bobondo. Bonifa. Papa. Tala bobondo, tala bobondo. Etumba na suka te. Oyo soni. Eh, na kaka soso. Bongo wana. Monsaka. Nani na mbongo. Dis, petit. Bon, mon fils vient. Yaka nanu, saka nazali na mbongo awa. Ekesi wapi? Mais ntango osimbi ngai namoni osimbaki ya petit, loba nanu bien. Nakomosambela nazwaka. Tala bobondo, tala bobondo. Mais tomoni un petit refoulement du rien du tout, tala si okomi koencule bato. Ye nazwaki yango. Ye nazwi yango ko. Papa Bokilo. Oui papa. Merci mingi. Nga na bandaki koluka ya moyen na transport banda bozwana na mwasi na yo ngai ya kuna nayeba ntina nini bozwanaki osali malamu osali mpenza malamu lokola yo obali mwasi na ngai mwana na ngai ya mwasi yo okomi lokola mwana na ngai liboso nalobaka mwana mibale soki nayoki kaka maloba oyo mwana na ngai alobaki okoloba injustice yango wana nakokenda mosika te oyebisa ngai makambo oyo bozwanaki na mwasi na soki kobongisa tokobongisa te kobongisa bilamba na mbindo basukaka na famille okilo nakokenda mosika te na kati wana. Papa, merci mingi na ndenge opesi nga maloba. Je serai bref mais profond. Papa, nakanisi depuis nga nabali maloba ata mokolo moko te maloba ye na ndako na bino kosenga bino mbongo ya biloko. Jeno. Ngai moko mpe nga nalongola makolo na nga mpe naya mpa na bino papa bopesa nga boye. Kobanda ndenge nini? Soki lelo omoni maloba alongoli makolo na ndako na ngai awa, seke likambo eyali. Donc, il n'y a pas de fumée sans feu. Nga kutu nayebaki likambo ezali papa. Ye aye awa. Oh! Mobali abengani ngai. Alobi na ngai oh, ngai natekaka mama na ye atekaka ndunda papa. Ah! Koteka ndunda? Yo mona wapi yo teka olie ndunda? Okina wese wese benga na yo. Atikaka makanisi ya pamba pamba wana. Oh! Tokendaki na monganga. Monganga andimi na mobali tolongola zemi. Yango wana ntango tolongoli mobali asiliki na nga mpe toza kokota. Kasi nako akoya abia wapi? Papa, okoki koloba. Yango bande ndenge wana. Abi bongo. Wana abi te papa. Soki omoni mpasi milinga eza kobima boye, yebaka na se moto eza wana. Yango. Ndenge maloba zongi ya papa, nyonso alobi na bino. Esi akosi bino. Azo kokosa bino na makambo nyonso wana ye oloba. Eza lokuta. Eza solo te. Bino na ndenge bino boyebaki bozali baboti ya maloba. Esi boyebaki ke mwana aza mokumba te. Aza na mokumba mpenza monene papa. Voilà, boyebaki ndenge wana. Mokumba ezokende simbo. Ah, ndenge bino boyebeli. Lelo nga nasala ba dépense. Ba accouchement nyonso makambo tout nasi nasombi. Eloko moko etikali te. Maloba makambo nyonso tout docteur apekisa ye misala makambo nyonso amema mayi te alamba fufu te eloko moko te. Mais ngai nayebaki ke nazozela mwana na nga soki ya mwasi soki ya mobali nayebaki ke ezala mwasi ezala mobali kombo kaka nalobaki nakopesa Joël. Joël ye wana. Joël. Nini? Mama na ngai eh, maloba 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 olingi oboma nga mama na yo maloba maloba osali nga boye oyo nini eh? Soki otali na sambe ya maloba okomona asala ba forme ya bazemi ya 2 mois ya 3 mois ya 4 mois nyonso asa bongisa bongisa Joël na ngai ye. Voir meme ya 2 mois soki mwasi alekisi mingi. Na sambo na quartier soni ya ndenge wana papa na miso ya bato. Soni ya ndenge wana nga nayoki esalama nanu te papa. Yango namoni nasilikaki mabe pe nabeti maloba nabengani ye aye epai na bino. Papa Sakara soki koyaki awa te kanga nga bakanza kanga ko nayebi ndenge nini eh kanga nayebi ndenge nini kabokilo ngai tata na yo osalisa ngai. Tango ayaki awa, nalobi lobi na kombo na ye mingi, sa bokilo nakoki kolimbisa ngai? Eh! Papa, ezali faute na yo te, eza nde faute ya mwana na yo, azangi nde verite na monoko. Telema na yo papa. Telema. Fanda papa. Kasi mama aloba tala na biso te. Papa Nkaka, Bokilo na ngai, yo nde okoma papa na ngai eh, yo nde moto otindelaka ngai mwa mbongo ya kolia. Papa limbisa ngai na nionso oyo ngai na oyo nalobi mabe eh, mpo na ndoki ya mwana oyo oyo ngai nabota ndenge akabola ngai na yo papa. Mama, eya faute na bino te nazoloba, eya nde faute ya mwana na bino. Telema na yango, telema. Nde soni ya boye maloba ye. Loba. Alors, papa sango nga pe nayo limbisa nga na masumu na mela communion dimanche. Ah, telema, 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 telema. Merci papa sango. Njaka. Alors, yango wana papa ndenge omoni nazalaki na kanda kanda ya kosakana nango te mais naza mpe mokolo natali liboso natali na nsima acte maloba asali na soni yango nayoki likambo te une faute avouee est à moitié pardonnee Nakoki koboya ye te, aza kaka mwasi na nga. Mais natiki ye epa na bino, bopesa ye nde toli, bopesa ye conseil. Soki likambo eyali, faut alobela ngai. S'il y a un problème, nga aza mobali na ye, toko arranger na kati ya ndako. Mais po nani kokosa ngai ndenge wana? Aza kaka mwasi na nga, mais natiki ye epa na bino po bopesa ye nde conseil. Soki mikolo eleki mingi, ata un mois, deux mois, bokoki kozongisela ngai mwasi na nga na ndako. Bomeya te, nga natiki bino. Eh mon cher ata tokokende mais ata mwa liloba eh papa libango lisusu ke nde baloba na bakoko eh makaku asoka nde ba nzete akende na savoka aye na manga kasi keba na nzete ya payipayi makaku akweya donc nsakala abimi lokola nzete ya payipayi makaku alingi asote nzete ya payipayi akweyi na mabele donc oyo ye asali basi ebele na kisasa bazoluka mabala bazozwa yango te. Mais un directeur comme Nsakala soki ayebi ngai naza collègue naye tozo tambola mais nakozala ata pene pene na ye te aza na niveau na ngai te mais zalaka simple un directeur financier ya compagnie ba komi na ba journaux que mwasi naye atiaki bitendi azo kosa Nsakala soki bobimisi ye nani bobimisi ye comme un bouffon mais papa yo moko simbe na mateya Mpo na ngai bwanoka yango wana merci. Merci papa. Biso totiki bino. Merci tata. Tokende. Pardon na ngai bozila nanu. Zila ni mwa moke nanu. Bofanda nini. Papa, ako yo ozokende boye. Ngai papa na yo nabandaki kosala na Osanako. Baninga na biso bakomanda likaya, bakomanda mondonga. Lelo ngai nazwa be paso. Mokumba monene oye kotikela ngai, ngai papa na yo. Nakosala koboni? Soki kozongi boye, okoki kopesa ngai ata elaka te soki nateyi mwasi na yo asanze ngai nakotikela ye tata. Limbisa ngai papa Tsakala pardon mokumba eleki ngai. Koko, obondele likambo te papa, nayoki yo. Nalobi te ke naboyi ye. Kaka tango nde bokomona ke ako changer na misu na bino. Longwa, longwa wana. Lelo bokomona kaka changer, bokoki kozongisela ngai mwasi na nga. Meme sima poso mibale, meme sima poso misatu, meme sima sanza moko, bokoya kozongisela ngai mwasi. Naboyi ye te. Nabi kaka azali mwasi na ngai. Eyokani? Merci tata. Bolingo ezongi. Bon, Mulanga, sikoyo mpona vrai père, yaka nano. Nakanisi tu es toujours mon fils. Mais ce jour-là, limbisa ngai na maloba oyo nalobaki na yo. Nalobaki na yo mabe mpo kanda elekaki ngai. Yango nasengi bolimbisi. Oza kaka mwana na ngai. Natiki bino pour quelque temps. Après bozonga na ndako na epa na ngai. Obondeli mama? Pas de problème. Papa, oyo otikala komela ata mwa molangi na yo. Droit de l'oeil, Mulala, oyo ozwaki oyibaki yango. Tokomonana. Merci. Koko ta 2000 wana toleka wana nzela tokabola kaka 500 500 500. Oseya! Kauka se. Bakanza ngai. Oseya! Fanda. Fanda. Aloba fanda. Mulala! Telema wa. Ka père wana mpenza kani na bamomi te. Telema! Telema. Makambo nyonso eleki awa, yo ozali mwana mobali. Nakokenda mosika te, osi omoni. Ntango yo mpe kobala oyo yo mwasi, ozala miso ga. Ntango nazalaki nayebisa yo yango wana. Kenda na longwa wana. Nga azali na masolo ya koloba. Mpo na 500. Mulala longwa wana. Voix de l'oeil. Mwasi na nga Oseya. Ah, ngai bakanza na samba bya boye. Ndigo nde manjula ekokanja koma bele koma basuku. Epai na biso bangombe, mwasi na nga Oseya, oyebi mpenza malamu. Lokola toboti kaka mwana moko, soki tobotaki mwana ya mwasi na mwana ya mobali, mwana ya mobali akozwa indication ya ngai tata, koko na mwasi mama na ye. Po bosambulu nini mwana na yo asali? Mateya nini opesaki ye? Yo mama mpenza moboti, mateya nini opesi? Maloba mwana na ngai ito ikoko ineya nango elakisi nini? Bike na soso. Soso afandeli ike. Alobi na soso alobi na Bike, alobi mwana na ngai, ngai sika nafandi awa, bafourmi bazali koya. Bike alobi, eh mama, ngai nazali na kokoso na ngai. Yo kima, soki mobulu eye awa, bakoboma nde yo. Soso alobi, mama alobi te, ngai nakokufa mpe esika yo ozali. Ntango bafourmi bayaka, nakanisi mama akufaka. Ngai nazali kopesa yo toli, mwana mpe akoki kopesa papa toli. Kasi ozali mokolo, ozali mwana moke te. Nakoloba mingi te. Mobali oyo aza na bolingo na yo, soki azalaki na bolingo te, akoloba te nsima na poso mibale, tokamata yo, toki nakotika yo, toki nakotika yo. Eh? Ngai mpe nazali na mingi te. Mokumba yango wana. Tikala nikowosolo ni malamu na soni nyonso oyo osali. Bongisani mwana na yo wana, teya ye malamu. Maloba mwana na nga, maloba. Boni osala makambo ndenge moto abota te, mpe kotelemisa ye ngamba mobali molala azali wana. Maloba, soni ya boye oyo yo osali nga mama na yo, eh? Mama asalaka ndenge nini na mwana na ye? Eloko nini etindaki osala biloko ya boye? Maloba. Hum? Mama, so nasalaki yango, mama, limbisa nga. Po mobali tolinganaki tellement ya trop. Po namonaki bolingo ndenge ezalaki nga na Nsakala. Nsakala akomi kosala makambo mosusu vraiment on dirait nga naza mwasi na ndako te. Namonaki ke tokomaki na suka, mama. Natali na atiki nga nazosukola ye bilamba na yo effacer. Vraiment, liboso aza kobombisa nga mbongo, abotoli mbongo. Mobali na nga azo zwa mbongo vraiment lelo nsakala azwela nga decision mbala moko. Koko type na abenga. Seke ezali mobali azomona mabe lokola nazo kangama mokumba te, nazo zwa mokumba te. Nga bitika naposana pe na mokumba, natala soki mobali na nga akozongisa bolingo. Nazwi pe mokumba, mobali na nga azongisi bolingo. Mulala koluka liboma na ngai te. Type nazo benga ti. Na kati kaka namona kaka Nsakala aye koyeba ke ngai soki nga nayebisaki ye te, nayebi te. Basongi songi kaka ti. Mokumba wana eza ya lokuta. Aye kaka ye kokutana na camarade na nga, abandi kobeta ngai, abengi nga na sima ti ndenge aya koyokisa nga soni. Mama, nasengi bolimbisi na soni nayokisi bino mama. Nakosalela yango lisusu te mama. Mwana nga. Mwana nga maloba. Sala ngo. Mama. Eh? Ndenge oza wana. Mobali napesa ko biloko eh, be balamba. Alambisi epai ya bana misala na ye kuna ayeli yo. Eh? Olambaka lisusu te mobali na aboyi maboko oyo ezika. Eh? Nyonso wana oza komona ngo kaka mabe maloba. Namonaki mabe te mama. Naza ko regretter bomengo oyo ye apesa apesaka ngai. Ba bijoux mingi asombelaka ngai natindaka te sombela ngai. Ayeli ngai lelo nsaka alakisa ngai caractère mama yango na banda kobanga. Nazalaki sur le saut te nayebaki kaka koboya nga mama. Bolimbisa nga mama. Mbala sima kosala yango lisusu te. Napesi be koko na ngai kombo Rachel awa eh? Kombo ebongi napesa su nani kombo? Boye te mwana na ngai. Luka solution mosusu. Jour nga nakokende kotika yo, mobali aza na bolingo na yo. Mwana akolela. Mama, nakende kotala camarade ya Nsakala. Soki natali camarade ya Nsakala, naleki na epa ya Pierrette. Soki nalongwe epa ya Pierrette comme ça nazongi na nga ndako. Epai okei kowumela te, oyebi ke tata na yo aza kosilikela yo. Oyoki kotambola nga su makambo. Mwana oyo. Naza na ninga Pierrette eh. Malamu napesa po Pierrette aza monoko mingi. Mama. Azo sambwisa nga mama. Yango wana nayebisi yo kowumela te. Mwana azolela. Koko na lipa. Mama, mwana alela. Aleka boye tokende. Boni boye. Mwana alela. Kala wana zinga lokola na mwasi. Yote miliki ebele te. Natika mingi nde totiaka. Yebelaki miliki ebele. Balinga miliki ebele. Mama. Oh, nini? Mama. Ah, otambwisi nga motu document oyo nga nazoluka ngo na chambre nina lobi te malaki na kwiti bon nazoyeba te soki etiamaki wapi ozoyeba ngo te otangi mpe te Natangi te. Bon, oyo ezali catalogue ya voiture oyo natindaki na Japon hein. Il a fallu 150 ingénieurs basangana mpo baconcevoir voiture oyo topesili commande wana. Ah oui. Bon, na biloko ya ndenge basali ezali travail non vraiment très très bien fait. Voiture omoni hein, touti poto toye ba voiture nga nazomona bato baotanga wana Kisasa awa mais wana ekoki kozala ya biso te. Oh, yango epusaki nga napesa commande na poto. Voiture esalami ya kitoko mais eza système ya ordinateur hein. Ah oui. Donc voiture mobimba na kati ya voiture soki omemi moto aza na nzala frein ekokanga te. 150 ingénieur basangani pneu nango ya pamba soki bateki yango 2 semaines na kauka bazwi biloko ya kolia ekolesa kauka. Nani ayiba? Soki olingi oyiba voiture olobi on veut me voler, on veut me voiture elobaka. Omoni bakuti teke clientèle soki okata na gauche ezosa ebakata vimbo ebakata vimbo. Oui, na droite mongwere vomunta mongwere vomunta mongwere vomunta. En tout cas, ça il est moins bien, mon Dieu. Otyelanga te. Mabe. Saluki. Bon. Awasakosaka nini? Otyelanga te malamu. Ebakata, justement tosolola lisolo ya famille hein. Banda touti poto toye nazomona makambo mingi ya ndako na biso ezosimba te hein. Ezopesa ngai mawa. Na poto tovivaki très bien, tokoma awa na Afrique. Afrique après tout eza mabele na biso hein. Tokoki kos'organiser koleka ndenge tozalaka na poto. Makambo ebele awa ngai na yo ezosimba te. Or soki totiki boye ndako na biso ekoma ndako moko lokola dépotoir. Ndeti makambo nini ezosimba te na likambo ya liboso, toyawa ndako nano tozofutela awa. Bien sûr eza villa moko kitoko, mais na ndenge oyo biso tokoki kofanda, il faut tozala na villa ya biso moko. Balakisi ngai oyo bakoteka bandako, nake natali bandako to bakoteka, mais namoni baplan wana eza baplan ya kala. Nalingaki tosala villa na ndenge ya plan oyo ya biso. Ndenge nakanisi ezala boye: ndako ya biso ekozalaki moto aye, toyali mopaya. Mopaya soki aza moluba, alors toyesa baluba ezali. Mopaya ye oyo aza moteke, akende toyesa bateke. So ozoloba te, soki naza na fanda ndenge ya makambo oyo nayokuta awa na mboka. En Europe, c'est pas comme ça. Tozongi awa mpo makambo nyonso ezala lokola na Europe. C'est ça. Bon, ndako toyokani. À part ça, likambo mosusu eza kotungisa ngai mingi, bana no ya mosala. Hein? Olobaki na ngai tozala na deux travailleurs, tozwi mibale, moko azosala cuisine, oyo mosusu jardinier. Mais esaleli na bango ngai ezosimba te. Bon, lelo nani asali petit déjeuner oyo? Nani nasali? Bon, ekokaki nani asala yango? Ah, alors nyonso wana nazosepela te. Mumbere, soki nga nameki koloba o ebakata oyebi ovanda na bato te, baninga nyonso bazokima yo mpo na bizaleli mabe. Nga namoni tolongola ba papa oyo tozoyamba bango nde bayambaka moto nyonso te. Papa Makoso akomaka kaka 9 heures 10 heures, ata ye moko nayebi marque nini nako vivre na papa yango te. Nazokabele ba mbongo, nazopesi bilamba na yo ya kala, bon to vivre kaka boye hein? Papa Ndusu asombela ye voiture ya change. Kolongola ba, kosomba voiture c'est pas un grand problème. Kofuta ngo nazofuta bato wana misala, boyi oyo tozofuta awa, nazwaka tola ye, to, to na kofutela ye ndenge bafutaka boyi ya president Mitterrand na France. Na boyi ya Mitterrand, na boyi na biso, donc na Afrique mobimba, boyi oyo bazofuta lokola boyi na biso azali te. Ah! Mais tala ndenge bazosala mosala. Oyebi ke lelo nga se nalongola ba papa wana. Kolongola eza solution te. Yo bongisa. Dans deux semaines nga nakokende na Italie nakende kokatisa mandefu. Tango nakoya en tout cas ba, ba problèmes nionso wana ezwa ba solution. Faute de quoi en tout cas nakozwa ba mesures. Bon. Bateka mandefu te kaka Italie. Nalobaki yango bien ke toye na Afrique mais mandefu na nga banda kokata nga na Italie. Bon, mama na bino Masasa Mbana ye banda kokata yango na Allemagne. Ah mama. Makambo oyo abimisaka monoko nya. Papa toye na Afrique mais kolia na biso ya poto, kolata ya poto, komela ya poto donc. Yango jour wana bangisa biso bana papa bino azalaka boye mpo ya ninga abita ye eza kaka ndenge na moi te nga mpe nazwa ye na monoko. Ah oui, biso toya bato ya lolendo hein. Ah papa. Oyoki hein? Mais comme soki oya ne benga bana nyonso kabela bango ba gâteau. Kaka ndenge wana papa, nasala Sala bango. na signe Nasala hein. bango bongo. Voilà. Et pour l'anniversaire ndenge nabongisaki. Ekole mobimba bakolata ba uniforme oyo biso tosombi batie elongi no ya liboso awa. Mais à part ça mwana na ngai 50% na famille na biso banda esalama Nzambe temoin moto azwa 50% aza te. Moi j'étais toujours premier de ma classe, ngai jamais natikali kozwa deuxième. Ebongo olobi moto na azwa 50% te, nde na famille na biso nde moto azwa 50% azali. Ah, epai na bino nayebi te. Ene biso azwi makambo ya bakoko na bango. Mwana na poto atangi bien ekoma wa 50% nyonso na condamne yo. Nayebisaka yo bien tozwa monsieur François oyo ya belge, vendredi aye Kisasa atangisi mwana vendredi, samedi, dimanche azongi, donc tous les vendredis ayaka awa. Mundweri. Ah, oboyaki? Ya mbongo wana oyo okoki kobebisa, tokoki kosalisa yango bandeko na biso baya na pasi te. Soki olingi bozwi aye kovanda ya libela ke asala 2 jours après azonga na mboka na ye, ya malamu te. Mundele wana soki aye aya mwasi na bana na ye, problème eza te. Azala kaka kuna na yaka ba vendredi atangisi mwana lundi azongi na poto. Papa ba classe kaka na poto kuna eh ah eza nde mosusu te, moto nyonso pa doublane kaka. So papa Ata na Mokolo zwi te bavanda mama, na ye. ata na zwi te jour moko mosusu kaka na Olobaka boye te, ebele ya mbongo oyo tozofutela yo, bana mingi bazotanga te mpona minerval. Kaka mbongo ya biso. Ah, so oza na mbongo moyotanga eza te. Yo mama na ye bobongisa na yo hein. Bon. Bon, eboka. Ngai naza nano na pembeni awa. Bon, soki moto aye koluka ngai naa mosika te hein. Omoni chaque fois nazoya na voiture, nzela na biso na coin wana ebebi hein. Natunaki babongisa. Oyo baluki ba kayisi, ba kayisi emonani te. Ngai bon, tokosala boye. Na place ya kayasi, nakokende na Simba Zigidale, nasombi ba sac ya madesu wana, basopi wana. Natuni combien de sacs? Oh, 100 sacs. Ngai pas de quoi, nakosala. Po chaque fois nazoya na voiture, soki nakomi wana, or voiture oyo ya sika, ezali ata libulu ezali, ekoleka sans problème. Ça va? Bon, naza na natalaka makambo nyonso ndenge, mais document oyo esengeli tobomba yango malamu. Eza catalogue, soki ebongi, ah! Yango ozomona te nazobatela. Nazotambola yango. Bon, je reviens. Soki moto aluki ngai nazoya, hein? Ça va. Yo. Maman. Mwana nga. Omoni nde totikali nga nao awa. Papa no asepeli te. Mbongo ebele azobebisa mpo na yo mama. Papa no ya matata mingi. Il faut mipesa na classe yoyo. Na poto ozalaki boye te. Awa okomi kaka ba 50%, ata yo 50%. Ndeko ya 40% youyou. Force mama. Oyo nionso osenga nga nakopesa yo mama. Tanga malamu. Avanda kuna na sima kuna nalala mwa moke na boye. Bon appétit. Merci. Hmm. Ndenge. Meko meko. Bokutana egombo mbasi ko. Namoni ye te tantine. Ah. Na nsima. Merci. Olala biloko wana. Eh. Bango balie batire biso mikuwa. Biloko bango balia bango. Yo osali pa bakoni mpe omoni mpe na claire. Elenge awa. Oh. Nzoka nde boye. Ah? Osalaka nde boye. Bongo yo makambo yo osalaka yo oyebaka te yo osalaka boye. Na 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 nakutana na président Nzongo kuna azolukaka yo ozoliaka. Na Nzongo. Ah, président Nzongo. Bato ekiri nani Mbenga. Bango na Kiala. Yande moche. Bongo na na Antonio. Namoni bango nayo ensemble. Bango bari batri nso mokoa. Oyo eza mosala na nga eza ya yo te. Eza mosala na nga. Tozala multi service ata naza jardinier moko kuna nasalaka. Yo oza mystique na nga. Mama mbe, koluka nga na ba problème te. Oza mystique na nga. Ozoluka pesi mfule kweya awa. Tala. Yo. Bazoluka pesi mfule kweya. Wapi wapi liboke na ngai? Nazoluka na toli na ngai kuna ezomonana te. Yo liaka nga nasala na bonga nde nkoba. Ozwi nyonso omvwala awa ba moto oyo ozwaka wana. Ya nini? Oyo yo osala omvwamaka nango wana lelo nga na bloke yango. Yo omoni liboke wana ya ba. Na bloke. Eza na boboma ngombe na ba na makoso. Na makoso. Omonaki yango? Bongo namona te. Eza wapi? Obubi bubi ozomona lokola mbrete na yo ngoto bobo. Eza wapi ba oyo okanga biso? Ya to déjeuner. Eza wapi nazo tuna te papa wani. Atangi. Lakisa nga pa likolo yango ezali wapi? Mais lakisa nga na likolo yango na Otanga te. Mokulu, eh ngai ye mwana osaka na ngai. Olakisa nga koli. Olingi na tobolo likota na bolita sikoyo. Eh? Lakisa nga koli na ngai. Ozo bosana eza se combattre. Qu'est-ce que c'est? Makela nini yango awa? Eh? Te Yuna, te na banga ndongo oyo eza mosala na ngai te. Eh, mosala mando aza kuna ya chambre. Ata ya chambre. Ah, te pardon. Ozo discuter makambo ozoloba ezokala te kuna. Pardon, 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 mama Yuna. Oyo mosala na ngai, yo kolongola na batasi, oyo eza mosala na ngai. Mosala mbe olobaki mpe yo kolongola basi sikoyo oza kaka wana. Toyoka na biso mama. Toyoka toyokana esili na yo na yo. Nakobengela bino mami awa. Esili mama. Yoka biso mama liboso biso obengela biso. Mami! Oh, tika ye tika boye mama pardon. Mami! Minute mama esili yo ozonga na yoka esili. Yo ozonga na yo esili tantine. Tokoyoka. Bakisaka mpe ikoli wana eza na kopesa ndambo mabondo. Koli ezali awa. Eza ngai mona ya kende. Sikoyo so bamoni yango makasi. Eza na mabuma. Leka boye, leka boye. Pusa, leka boye soki nazoloba no. Natuni yo, ndako oyo eza ya nga ou bien ya bino? Boyebisa nga. Po nalali kuna, nazoyoka kaka makelele, likama koli, koli, koli esali nini? Boyebisa nga. Yebo, yebo Ralph. Te nazoloba bino sikoyo bozosekisa nga. Natuni bino, boyebisa nga eloko nini ezoleka entre bino mibale. Natuni mutu moko, naza camarade na bino te. Olingi oseka te? Olingi oseka? Soki olingi oseka, oye oyambi nga tosekani lokola toza ba camarade. Hein? Natuni mutu moko a repondre nga. Loba. Sinon te mama nga chambre na nga eza kaka mpona likambo ya courrier kaka ya courrier nde yango tozongoma na ngo awa. Mama oyebi courrier oyo bapekaka oyo bapekaka bongo. Singa wana. Courrier oyo bapekaka yango ntango boni? Ozotuna nga singa nde munatinda mpo na wenze oyo botuna nga courrier wana mpo na nini? Yeyuna bapekaka courrier wana ntango boni? Nga na ye mama moto asombela yango nayebi. Osala nini? Nga asombela mwasi na nga. Oyo mwasi na kolata ekokani oyo ekokani na oyo ya nga. Mama nde. Mama. Kende na sima nazo tindela yo ba cafe na yo. C'est ça. Zonga kuna. Mama mbre. Hein? Kende na sima wana. Nazo kende na sima. Kende mbangu. Merci. Nalobi ya ba makofi. Mama. Na kati ya ndako oyo, okoki koyebisa ngai soki yo mwana na ngai liboso après Youyou moto alanda yo? Nayebi te. Po nazo sala nyoso po na ozo changer te. Napesaki yo lobi mbongo po ya 20. Hein? Oye kokoma heure oyo ba 11 heures, 10 heures. Mama, kolongwa na masina tia na transport pasi mama. Transport pasi. Ah, na train. Napesaki yo mbongo ya train ou bien napesaki yo mbongo ya express? Po napesaki yo mbongo osombela nga ba stock esili na ndako. Oyebi yango bien. Mama, mbongo opesaki? Natiaki na poche ya sima bayibi. On a tout volé mama. Nyonso. Tout volé. Te lokola bayibi yango, nga aza mama no te. Oyoki papa Makoso? Sala olukela ngai mbongo wana. Ah mama, mbongo ebele wana kozwa yango wapi? Comme ça okata nga ata ndambo na sanza te, ndambo. Po oyebi ke nakokoka kokanga motema te nakata yo mbongo. Ça va. Mama, on a tout volé. Bon, katela nga mwa ndambo ya nyama osalela nga na 12 heures faut nalia. Mama, nyama wapi? Mais oyo nasomi dernièrement awa na. Mais, meme wana obengi neti na congélateur oyo nakataki wana. Ah. Mais c'est tout pourri, j'ai jeté la poubelle. Mais finalement Youyou, tozovanda ndenge nini na kati ya ndako oyo? Okende kobwaka biloko, nga kolo ndako nayeba te. Mama, congélateur ezosala. Koloba na nga boye te soki nazoloba kangaka mbanga no. Hein? Finalement, Oui, mama. nakomi nde kosalela yo nde mbongo po yo oliesaka famille na yo.